Pascal Lissouba, mokonzi ya kala ya Congo Brazzaville, akundami lelo na Paris, kasi pona mwa ntango. Akufa kimposo moleki na mibu tuku mwambe na mwambe na Perpignan na France. Mbula matari ya Congo Brazzaville ezali kozela libota lya yeli yebisa ntango nini esengeli kozongisa nzoto na ye. Professeur Pascal Lissouba azalaki mokonzi wa Yamboa pona makina maponami na mboka na ye, kasi ya bengana makina masasi na Sasungeso na 1997. Jean-Marie Michel Mokoko, mokambi ya opposition na Congo Brazzaville, azungisa mimboka o mokolo moyenga sima na kozwa lisalisi na Turquie sanza moko. Atiami na l'hôpitalo ya basoda ya Brazzaville mpona ngala sisi, azali na se tumbu ya mibu tuku mibale uto 2019 sima na kosambisama na kozwa mana minduki pe na masasi pe na koluka kokweyisa bokonzi. General Mokoko awelelaki bokonzi na Denis Sassou Nguesso na maponami ma 2016. Mokonzi ya ekolo France Emmanuel Macron, ministre wa yambo ya Belgique Sophie Wilmès, pe bakeli mibeko bayike babikolo bibale biye batelemeli maloba mabobangisi mazali kotindama na prix Nobel ya kimia Dr Denis Mukwege na libota lya ye. Basengi na MONUSCO ezongela kosalela ye bokengi. Na ngambo na ye, mokambi ya Assemblée nationale ya ekolo Congo Démocratique Janine Mabunda alaki Dr Mukwege ete ndako ya bokeli mibeko ekopesa ye maboko pe atelemelie pe lokola bobangisi boye. Bituluku bya balandi bya bundu dia mayala ba tambola ki lobi loleki na Kinshasa pona kopesa matondo na mokonzi Félix Tshisekedi na kusunga mokambi na bango tango azalaki na bokono. Mukambi na bango Zakari Badiangela alias Nemwanda Nsemi akangamaki pe atiamaki na CNPP le 24 avril pona kosalisama. Abimaki na isika alisalisi le 3 août. Mwimba Texas elombe ya mokato to kacha mbala mingi na ekolo Congo Démocratique akufi lobi loleki na mibu tuku mitano na misato na bokono. Bureau conjoint ya makoki mabomoto ya Nations Unies epesi elo sako na bitumba azalaki kosala pona makoki mabomoto mingi penza pona bandundu.